Ayaka si bamona ye. Tozomona ozosilika ebele. Soki akufi eza mpona ye, ayaka sawa. Vue de loin, s'il vous plaît. Vue de loin de Luanda, s'il vous plaît, direct de la Bas Vision TV. Oza en direct. Bato bazolanda. Tomoni ozosilika ebele. Tozwa sango sikoyo, toperdre Dona. Artiste monene oyo tozali na kati ya Luanda awa. Na minute oyo, parce que oza vraiment epe monté. Nini ememi Miraesa na liwa lelo? Eyebai te soki akufi. Neneti, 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 mponi bokosala biloko ya boye? Tala mpasi ndeko na suki, eza malamu te, eza malamu te, neneti. Oui, Neneti asali nini? Et puis ozoakize Neneti, ozoakize mobali na ye, basali nini? Nalobi Mireille soki akoti awa. Oboya kokende chance mpo batiele poison. Est ce que okokoka koya kotala ebemba ndeko na yo? C'est sûr, mpona mwa mobali mwa bien te, aza bien te, eza eloko te. Mais c'est sûr, aya poche molai mpo baartiste balingaka mbongo. So movoto alandaki ye, seke ala mbongo. À suivre. Merci. Mais namona kaka yo ya kolela yango ngai. Merci. Tozo avance te, motema mabe eza makasi. Botala biso likambo oyo, botala biso likambo oyo. Mira Esa akokende kaka na persi te, akoleka kaka bongo te. En tout cas, merci na oyo osali Mira Esa. Tellement bomesala bongo, bolingaka bino ya bino basi, bokomisa ye koko, bobenga ye, bofinga ye elongi mabe. Mobali oyo kaka ye azali nango, bozwi ye na mobali yango, namoni ye inutile. Mobali yango aza mpe bien te. Bolobi bobeta mobali na ye, bozwa akize Neneti Movoto asali nini na makambo oyo nyonso? Bon, en tout cas, vraiment, eko tozoka kaka ndesi Movoto abotelaki Miraesa mobali amoko bata théâtre, moto abimisa yango ye, bakenda kolia na liala na bango na bamasanga na bango basalaka yango. Bongo bosika. Mana basali na ye 3 ans na Movoto akufeli mwana na Congo, bake Kongo, bakendaki na mobali wana. Mira Esa azokufa mpona kolala matanga mwana ye na populaire ya bimi na mobali ya Mira Esa na Congo. Matanga ya mwana nani? Ya mwana nani? Matanga ya ye mwana ye Movoto akufeli ya mwana na Congo. Bayoki mwa banouvelle na retard. Toza vraiment direct ya Lwanda na sanatoire, hôpital ya monene oyo bozomona ndenge toza awa. Tokozwa mwa interview ya quelques personnes te. Aza na famille na Lwanda, bandeko na ye bazali tina toloba, me baya na ye, banoko na ye bazali awa, kasi babaki baartiste bakota mpona nini? Kaka famille na mobali nde bakota. Parce que babi bino baartiste bozobomana, yango wana baboyaki bino bokɔta na hôpital. Artiste, kindumba eleki bango, kindumba. Bazoboma mpona nini? Eloko ebomaka ndeko yango wana eza yango wana boboma mpona nini? Keba mabe moninga boye bolobi nini? Bino kolingana, kobomanaka mpona kolinga eza mabe. Boboma mpona nini? Boloba. Vidéo que vous voyez, nous sommes là avec Papa Ezoka qui est là en face de nous, parce que boyebi kaka baartiste bakomi vraiment baza mpe likolo. Koyoka vraiment sango ya bola miniti oyo eza vraiment pasi, parce que ntango tobengi na telefone, Papa Ezoka kuta akokoloba te, mais mwa moke. Boa tarde, Papa Ezoka. Ne fût-ce que un mot, parce que Papa Masumu, baartiste ebele baolanda biso en direct na Congo, bayoka ne fût-ce que un mot na bino. Aza leki nanga jamais. Toyebi oyo maleki no abumbu vraiment kave Miraesa, leki no abumbu kave vraiment mwana lisusu oyo vraiment keno si. Ezoka aza émotionné ama. Aza émotionné, faut comprendre wana mpenza ndeko na ya mwasi asalaka na ye, baliakaka, bamelaka na ye. Donc totiki azwa nano mwa kimia wana mpo aza mpenza émotionné makasi, yango wana mpenza. Yeah, merci beaucoup. Batiango déjà na kati ya morgue. Bozomona baartiste oyo bayoki mwa banouvelle na retard. Toza vraiment direct ya Luanda na sanatoire, hôpital ya monene oyo bozomona ndenge toza awa. E tokozwa mwa interview ya quelques personnes ndenge ezalaka kaka, parce que ekendeka. Merci, pardon. Oui, nous sommes là. Dès que vous voyez là, sur l'artiste Vue de Loin de Luanda, et nous sommes en direct ici de sanatoire. Bozomona bandeko mosusu bazwa na bainterview. Sandra Kapal mpe wana de azokoma, mon cher collègue. Oui, vraiment, ils sont là, bazoya vraiment. Nde bomonaka bandeko mosusu bazoya. Toza na vraiment, bozomona, boyeba pourquoi. Boa tarde, bokana. Nazomona bino bozolela ebele. Toza en direct ya Bavision TV. Oyebi te, Mira Esa, sango oyo eyeli biso sikoyo eza nini? Babikeno évolution eza, changement eza, bino changement eza. Babengaka kutanga kati depuis ka nyonso akufa, soki moto akoti kotala monene, naza à l'aise. Nakoma. Kosi vraiment ya liwa ya Yesa, 2 semaines of time, akoma deya convalescente ou bien? Wana nayebi te, mpona okesanga oka alobi ke aza interne, sucre. Ouais, merci vraiment. Et yo si Sandra outi okoma sikoyo, cher collègue, komona yo vraiment, ça fait aussi du bien. En direct de la Bas Vision TV, tu es là vraiment. Et elo nini vraiment lelo ememi susu Dona to perdre artiste na Luanda? C'est la première fois, mais to perdre Dona na moment oyo, eza nini? Particulièrement, je ne sais pas moi soki ezalaki nini, parce que nga nazomona ngo na Facebook ya Marus Kosi. Kaka ntango Marus apublie nde namoni. J'ai essayé quand même d'appeler, nabengi bamofoto banani, baconfirme ngaka eza ya solo, baza yango. Moni nayebi kozasanga sur place pour voir si vraiment c'est. Oui, cher, tu es aussi un chroniqueur internet ou même Congo Web. Nayebi ke okozwa baimage oleka meme en direct, parce que nous sommes en direct, mais toza kaka na hôpital. Ah, mais nazoka mwa soupçon moko. Eloko nini vraiment ebemi Dona na liwa? Babi apparemment c'est ba tension, hein, c'est ce que les gens disent, mais nayebi te diagnostic akobanga soki eza. Yeah, merci. Et nous sommes là aussi avec Deloué. Deloué ozosilika ebele. Ayaka si bamona. Tozomona ozosilika ebele. Soki akufi, eza mpona ye, ayaka sawa. Vue de Loin, s'il vous plaît. Vue de Loin de Luanda, s'il vous plaît, direct de la Bas Vision TV. Oza en direct. Bato bazolanda. Tomona ozosilika ebele. Tozwa sango sikoyo, toperdre Dona. Artiste monene oyo tozali na kati ya Luanda awa na minute oyo, parce que oza vraiment epe monte. Nini ememi Mira Esa na liwa lelo? Courage papa, courage. Courage, je sais que tu es un peu émotionné, mais courage. Essayez un peu ya koexpliquer batéléspectateur ya YouTube, bafanatique ya Mira Esa bayeba, parce que eza lokwa sango oyo ye na matoi kake oyo papa Lutumba alobaki, son âme repose en paix. Dis-nous un peu, on dirait oza na quelque information okoki koinforme biso, s'il vous plaît. Donc nakufi na nini, s'il vous plaît? Connexion eza un peu mwa kilo, mais ka mpe koaider biso. Mireille akufi, auti obela 2 semaines, ezalaki na po matolo, abi azokabia te, batension, tout cela. E oyo na nde mpe mobali na ye, na nde mpe mobali na ye ayaki ne awa, biso toyebaki te. Na nde mobali na ye ayaki awa, biso toyebaki te. Soki akufi, Nenet, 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 poni bokosala biloko ya boye? Tala mpasi ndeko na suki, eza malamu te, eza malamu te, Nenet. Oui, Neneti asali nini? Et puis ozwakize Neneti, ozwakize mobali na ye, basali nini? Nalobi Mireille soki akoti awa. Me bobomi ye kaka na Lwanda. So akoti awa. Oui. Neneti, eske oyo okokotala ebema ndeko na yo? Neneti yango asali nini, David de Loin? Eza sens te. Mais ka mpe koéclairci bafanatique ya Yesa bayeba ozwakize. Abeli. Oui. Abeli 2 semaines. Oui. Ndenge abeli 2 semaines, mobali na ye wana, ndenge ayaki na ye, bazalaki na mwa bameza te, biso mpe nde tobande koyoka. Tobande koyeba te ndeko aobela. Subitement tala ndeko aza to akóma na sanatoire. Awa mpe na hôpital Angola ezalaka so moto akoti na hôpital moye boya kotala ye eza te. Tosukaka kaka libanda awa. Lobi na butu toye anga na ejoka déjà basacré bazalaki awa na bandeko mosusu na bainternet bazalaki awa nde bazalaki awa, biso toyei mpe na matanga moko. Subitement batobenga biso, ndeko na bino Mireille akufi. Mais ndenge akufi, na ndenge na biso moko toyebi ke ya na maladi ana te, moto ebomi, eza choc moto ebomi ndeko na biso, eza choc moto ebomi ye. Choc ya nini? Ya bolingo to choc ya nini? Moto akufaka na mpasi ya nini? Otala Mireille, ndeko na biso asala su théâtre te, atika mobala na atikisa ye nyonso, atika avanda na ndako. Soki yo oyebi ke ndeko wana afanda na mobali na ndako, basala déjà foyer na bango, pourquoi okota na carré wana? Ozala bolingo te, ça c'est pas l'amour. C'est que baartiste bozoboma na makambo ya bolingo nyonso, ezala Congo, ezala awa na Lwanda, eza kaka idem. Est ce que okokoka koya kotala ebemba ndeko na yo? C'est sûr, mpona mwa mobali mwa bien te, aza bien te, aza eloko te. Mais c'est sûr, aya poche molai, mpo baartiste balingaka mbongo. So movoto alandaki ye, seke ala mbongo. À suivre. Merci beaucoup. À suivre aussi. Merci, merci beaucoup. Mais namona kaka yo ya kolela yango ngai. Merci. Denis atela biso likambo oyo. Mira Esa oyo baza baicône ya théâtre. Tozomona awa théâtre na Ngola awa tozo avance teki motema mabe eza makasi. Botala biso likambo oyo, botala biso likambo oyo. Mira Esa akokende kaka inaperçu te, akoleka kaka bongo te. Matanga ya Mira Esa, bobongisela biso. En tout cas, merci na oyo osali Mira Esa. Tellement bomesala bongo, bolingaka bino ya bino basi, bokomisa ye koko, bobenga ye, bofinga ye elongi mabe. Mobali oyo kaka ye azali nango, bozwi ye na mobali yango, namoni ye inutile. Mobali yango aza mpe bien te. Mais merci, Nzambe apambola bino. Oyo bofuti awa ekofuta mpe awa na se. Merci, merci. Balesbienne na boyaki na bino basi bolingana, Miresa koma koko, kofingaka ye elongo ebeba. So mobali na ye bolingi mpona nini? Bino boza kitoko, bandoki. Boyebana na bino, Miresa azali na bana na ye, oyebana mpe na bino. Et puis Miresa aza kasakubwa, tokoyebana na bino mpena mosimba. Te, nazolinga te compliqué ngai, mais nazozwa image na ngai. Basi no oyo naomona a makambo na osala bango baosepela te. Libola mama na bino bainternet nyonso boza, bino nyonso bouta Kongo, to banopeta bino moko moko. Libola mama. Bachaine na bino toyebi yango, bachaine na bino nyonso toyebi yango, toyebi bachaine na bino nyonso, toyebi yango. Azalaki na bana oyo kosika totangisa mpe makila, makila etanga. Malamu liwana eza ya Nzambe. Bana Awa yango bien, amonaka telefone amemaka, amonaka amema ngai yango, azo refule direct. Ezali awa. Babel ozosilika fort, eza nini? Toyoki sango komona Dona kufi wa bana ya groupe ya Dona. Problème nini ekweli Mira Esa lelo oyo baartiste basangani boosilika makasi? Eza nini? Na Yesa na groupe awa na Luanda, toyebi yo ozalaki chef. Namoni mpe chef supu ya pembeni na yo, me na bani mpo namona osilika makasi. Toza en direct ya Ba Vision TV. Mira Esa aza koko, Mira Esa aza elongi mabe, Mira Esa sakola. Mais baoyo bandeko na ye baza babasi kitoko, baza pembe, baza bien. Ndeni bolinga mobali ya koko. Sikoyo nde bolingi mobali ya koko, koko yango akufa. Eza pasi. Eza pasi na Angola. En tout cas, message oyo soki ekende ti na Congo, ekende partout na ba artiste ya Congo bayoka message oyo. Parce que Mira Esa aza icône. Ntango basalaki Mira Esa olamba ba artiste wana nyonso bazalaka te. Ba artiste ya Congo toza de en direct, ba digital bazobenga, ba vieux na ba papa masuku bazobenga, batuna parce que information bazwi mingi epa na biso, balingi bayeba. Esa kufi, balingi mobali na ye. Est-ce que makambo boloba eza certain, eza vrai? Vérifier, vérifier. Bozo accuse Movoto, Neneti Movoto atamboli mingi na ba internet. Toyoki lelo journée lelo. Okosoli ya. Nayoki pasi. Chef Supu, nayoki pasi. Okoloba mwa liloba. Obakisa vraiment mpo na nga mwa moke oyo ozomona mwa délégation kote eza biso chef de Luanda oyo Mira Esa asalaki awa couple. Donc napesa mwa idée mwa moke, nakosenga kaka na badoyen oyo banda liboso na biso baza na Congo, nakosite bakombo te, baprésident baza ebele oyo baza na mwa possibilité bazwa pena charge ya ndeko na bango, matanga ya ndeko na bango wana, part na ngai mwana na bango to koko na bango, po soki batiki matanga ezala awa, ezala mabe makasi na sens nini? Donc bakonéglige corps, po awa toza na moto akoencadre biso te, toza na baprésident théâtre te, badeya tozodébrouille kaka na simbasimba, bendabenda na sens moko bongo. Mais soki mwa organisation koma bakotya poa babimisa corps wana, Congo eza be po esaleli awa eza pena na eparte te. Onde esikanga lelo Mira Esa kufi lelo, bamonte groupe mwa WhatsApp, ba WhatsApp wana mpona biti nini, mpona biti osenga biso bacotation to ndenge nini? Oui, souvent toyokaka na Luanda bokomi na caractère, so artiste akufi, bocreye bagroupe mpona asenga mbongo. Bo bino mpe awa toyoka botinda ya Congo lelo, siko bino Luanda bozwi problème, bokwesi éléphant ya monene. Message na yo vraiment ezolandama en direct parce que baprésident Masumu bazoyoka, babengi biso mpona kotuna information so eza vrai. Topesi bango information eza vrai. Sikoyo balingi bayeba est ce que babi Don azalaki na hôpital, presque bacomédien ebele boyebaki te, mpo na nini? Comédien ebele toyebaki te, baoyo bayebaki bazali na hôpital, baboya koinforme baninga misusu, toyebi idée na bango te. Otango tozwaka basango ya baka maladi to matanga, babwakaka bagroupe ya bawhatsapp oyo nyonso bayeba, me bato bayebaki te. Mpo ani organisation eza su te, a ekoma mbilinga mbilinga. Banda Chaka Congo akende na ye Congo, po tozalaki na Chaka Congo na biso ya président Buba, ezalaka na mwa organisation osangisa bato. Ndenge akenda Congo awa pene ekufa wana, moto akosangisa biso te asansi moko bongo. Même minute tozwi corbe na minute oyo, moto akopenda biso mwa idée, tosala boye, tosala boye, eza nanu te. Ah, boza kaka boza na résidence ya Mira Esa, en direct ya résidence ya Mira Esa. Mais limbisa biso, tozoyoka mwa des soupçons, bolobi bobeta mobali na ye, bozo accuse Neneti Movoto asali nini na makambo oyo nyonso? Bon, en tout cas vraiment eko tozoka kaka ndesi Movoto abotelaki Mira Esa mobali amoko, bato ya théâtre babimisa yango, nde bakenda kolia na liala na bango na masanga na bango basalaka yango, bongo bosika. Mana basali na ye 3 ans na Movoto akufeli mwana na Congo, bake Congo, bakendaki na mobali wana Mira Esa azokufa mpona kolala matanga mwana ye na populaire ya bimi na mobali ya Mira Esa na Congo. Matanga ya mwana nani? Ya mwana nani? Matanga ya ye mwana ye Movoto akufela ya mwana na Congo, ezobima na Congo, donc babimaka na ye na mobali ya Mira Esa, atiki Carlos oyo azalaki na ye, azwi mobali ya moninga mpo akende na Congo. Moninga akufa nzoto mpo alala matanga mwana ye, abimi na Congo. Mpo nini boye? Vraiment. Mimi Mimi azalaki bien placé, azalaki na Mira Esa, mais babi hôpital ya liboso Mira Esa akoti, même yo mpo oyebaki te, ezalaki baza nini? Ababelenga nayebi, nazoya koluka mama, ayebisanga aza ndako, baotraite abi ah papa, eske bokolakisanga na mpona mama te? O te, docteur alobi alala. Lobi nabengi omemanga na mona mama, omoi kotisa te, nazoyeba te, nazobela. Mama na ngai na pede mama mobimba na ngai Miraesa azongaki so na hôpital lelo. Aki na hôpital banda kala babombaka. Abimaki so na hôpital te. Nous sommes là, vous voyez toujours, les artistes sont là. Oyo tolobisa mingi eza bana groupe Miraesa nde bozomona kaka bashafu na ye, bacollègue baza ebele, baartiste ebele baza wa toyete bavie ezoka soki baza wapi na minute oyo nde bozomona kaka babi bamisu bamemi corps ekei ndenge ezalaka kaka. Akundama yo te mponi bazwaka bato mosusu Mais Mira Esa avandaka na Luanda. Aza congolais, akokundama na Congo. Akokundama na Congo. Aza nini babengaka héros na biso ya Congo, faut zonga. Sikoyo il faut ezonga, ebembe ekende Congo na ndenge bino mo bojuge ke ebembe ekende Congo. Mais est ce que bokoorganize yango bino baartiste vraiment ke bobongisa mpo ebembe ekende Congo? Parce que Mira Esa réside en Angola. Nene ayebani na Kisasa na Angola te. Donc gouvernement Congo azali oyo akufi aza artiste oyo ayebani. Bawana nyonso bayebani lelo babimi na nsima. Donc bozotinda ebembe na Congo mpo gouvernement Congo ekunda Mira Esa. Mira Esa eza international. Mira Esa eza Angola te, aye kofanda awa ndenge ezala kaka te baparcours eseraki neti ye mwana malade ana osengaki azonga Congo, akezwa traitement na Congo mpo tension emataki ye, ana koyeba so eloko moko te mpo famille na ye balingaki su te. Tokutana Mira Esa, tosali bademarche tu, tokutana Mira Esa, baboyi ti lelo toyoke Mira Esa. Mira Esa aza na famille na Luanda to te? Aza na famille na Luanda, bandeko na ye bazali tina toloba me baya na ye, banoko na ye bazali awa, kasi baboyaki baartiste bakota. Mpona nini kaka famille na mobali nde bakota? Parce que babi bino baartiste bozobomana, yango wana baboyaki bino bokɔta na hôpital. Artiste kindumba eleki bango kindumba. Bozoboma mpona nini? Eloko eboma bandeko yango wana eza yango wana boboma mpona nini? Mitema mabe moninga boye boyebi nini bino kolingana kobomanaka mpona bolingo eza mabe. Boboma mpona nini? Boloba, boloba. Basi baza na mibali. Moninga aza mobali. Na bango na bango. Bana bazwaki te boma pwani. Moninga aza mobali na ndako, olinga olinga mbala pwani ye wana akufika te, aolela moninga te. Nani alinga kasi mobala moninga? Parce que ezaka balingi mobala moninga. Eza nini oyo bozobomba na nsima ya makambo nyonso bozobimisa? Gervis Ndomba Sividelo de Luanda aza vraiment très monté depuis sanator touti, bomoni ndenge aza, mais aza na vérité moko peut-être ezosala epasi. Ndombasi, yo oza moto ya bavérité, eza nini oyo ozobomba na motema? Babimisa na Congo, balingana, babomana bapoison. Babimira esakima Congo mpo baotiale poison, mais awa ka na Londa bobomi ye lisusu. Poison te, atobomanaka te, mais eloko ezoboma bandeko na biso basi, motema tsumbi, motema moto. Moninga aza na libala na ye, bavandaka deja ana mobali na ye oyo. Baza te po mpe baoloba makambo mosusu nyonso basimbana, basimbana te, mobali nde tobete kasi nyonso ekobeta mobali osenga bato. Akifunda ye. Eza mpe na tete mpo na kiti mpo na nzela mpona kotakota mama. Motema pasi, ezakulomona bana. Oh là là. Biso ozaka na palais. Ye bayambana balongi mwana ya pasi. Ya nzoto ya kokabela mbongo boye, donc mpasi mpenza ya biso oyo totelemi naza pene na mpasi.